Basoda ba Kenya baye bazali kotindama na RDC balakisami lelo. Mokonzi ya Kenya William Ruto alobi bikolo nzinganzinga bekotika te basima manduki bapekisa boyokani na etuka. Basoda ba Kenya bakozala na RDC na baye ba Burundi, Ouganda mpe Soudan du Sud. Bato mingi batambolaki na Bukavu mpo na kopesa maboko na ba FARDC mpe kotelemela M23 na bitumba na Rutshuru. Botamboli bwango bobengisamaki na societe civile. Bituluku na bato na nkanda basalaki mobulu mpe batumbaki mituka mibale ya Monusco lobi na mpokwa na Kanyaruchinya mpene na engumba Goma, esakoli Monusco na Twitter. Ba casques bleus babale bazokaki. Russie elobi ekozongela boyokani ya bobimisi cereales ya Ukraine nsima na elaka ya Ukraine ya kolongola basoda na nzela eye biloko biye bibimisamaka. Moscou etelemisaki misala mya yango mokolo mwa mposo moleki nsima na bobundisi masuwa na ye na Crimee.